Politiki te. Affaire coronavirus ebosanisa bino makambo oyo bapastere bazali kosala te, bacriminel spirituel bazosala te. Baoyo nyonso bafundaki bango na tribunal, baviolaki bana na bato. État de droit esala mosala na yango. État de droit eye mpona kofavorize motu te. État de droit eye mpona kosala justice équitable. Nzambe avanda na ngwende na ye mpona justice. Mboka etambolamaka na justice. Soki justice evandi te, mboka moye etambola eza te. Merci na baoyo balandi biso. Tolobi mpe tozali en direct. Topesi mbote na mama Bike Rouge, Pelagie Chika Afaso Umela. Topesi mbote na grand prêtre mère, mama la présidente Solution, Pauline Mujinga Wumela Afaso. Topesi mbote na CG Julie Mujinga Wumela. Topesi mbote na CGA Marijo Chibwabwa Bowumela. Topesi mbote na mama trésorière Tete Pilidi Wumela. Topesi mbote na mama na biso Konga, mama Loboko, chargé de discipline coup sur coup, Wumela. Topesi mbote na sponsor officiel Wangaja wa Bawangaja, Wumela. Topesi mbote na mama Diane, petite mais costaud. Topesi mbote na mama adjointe présidente Brigitte Kabeya, Wumela. Topesi mbote na bapapa na bamama na biso nyonso ya poids lourd na kati association Fatshi Solution, bowumela. Sans oublier Beatrice Bongeli na kati ya Luxembourg, la colombe de Luxembourg. Sans oublier l'impératrice cédoise MD, autrement dit Mami Dieu, oyo akokana Nzambe akosukisa. Bambote mingi na la base solide londonienne Moulanga Christine. Topesi mbote na bakombata nyonso ya Paris, na bamvuluzi nyonso, topesi bino bambote. Badescendant ya Kimbangu, topesi bino bambote. Baoyo nyonso baza kotelemela affaire 15 millions, baoyo nyonso baza kotelemela affaire saute mouton, bacombattant, tolobi merci na Fally. Ayebi na kokangela bandeko na ye porte. Matoi mangongi efutaka te, affrontement efutaka te. Soki boyaki na kimia, bovanda, bosolola nde miziki wana ezoki na ndenge ya calmement. Tala lelo oyo Fally, Dieu sert le plan du diable pour se glorifier et pour élever ses enfants. Après bautilize yo kaka na Barwandais mpo ya kosala concert na yo, babengi yo aigle, mais bato bazali baaveugle. Tala ntango oza kosala publicité na yo ya concert na yo, tala bageste ya maboko na yo nyonso oza kosala, bageste kabbalistique, bageste diabolique, satanique. Tellement baza baaveugle, bazomona bamessage oza kopesa te. Mais okangeli JB porte, okangeli Wera porte, okangeli Wazeka porte, okangeli bandeko na nyonso to porte sans le savoir. Bipai bazali, baza na kati ya matanga. Bipai baza na kati ya matanga. Alors tolobi boye ke merci na yo Fally, mpo oyebi kokangela bandeko na yo porte. Ososolaki te, il fallait bovanda. Alors oyesi lisusu komba makasi ya bandeko na biso oyo ya malamu na bango. Ngai nazwaka parce que bango nde basala Kabila longwa, babotola Kabila signature. Bango mpe baza kotelemela Vital Kamerhe mpo na 15 millions, pendant bandeko na biso bazokufa na bahôpital. Baza kotelemela affaire saute mouton pendant ke Bacongolais baza na misala te, mais baembauche bato misusu ke oh, saute mouton esili, esili te, mbongo wana ekei wapi? Si ndenge nini kombe ekosila te pendant ke au sommet ya l'État Vital Kamerhe baza kotanga nkombo na ya bamakambo oyo? Kombe ekosila koma? Combat ekosila koma Kabila aza kosillonner na kati ya Congo, akangi ba institution nyonso na maboko. Combat ekosila koma Congolais longwa na kati ya sentiment. Au contraire, faut tozala soudé, totelema mpo tobengana bakabila oyo. Toza kozela nde président atibema na balabala mpo biso tolela? Non, biso Bacongolais, prenons nous en charge. Botikala kozieba ke président akolobaka te kene Congolais bima na balabala, jamais. Aza chef de l'État, garant de la nation, akolobaka eloko wana te, epermettre ye te aloba. Yo nde Congolais nde il faut se prendre en charge. Otali nano, trop c'est trop. Bobimi, boke na kinga kati, bobengani Kabila, basociété nyonso tout ezongeli l'État, bokei boentouré Palais du peuple. À ce moment là crise ekoti. Président soki akotelema, koloba: voilà, crise ekoti, peuple alingi bino te, na dissoudre parlement. Bocomprendre langage politique, peuple congolais. En ce qui concerne bacombattant, baza kosilika ndenge bambongo eza kotangama à la personne de Vital Kamerhe, chef de l'État. Bacongolais baza na besoin okangela bango Kabila asamba. Bacongolais baza kozela Vital Kamerhe aleka na bango, ase justifier. 15 millions a fait saute mouton, a fait 300 maisons préfabriquées à la personne ya mutu moko. Non, non, ye alesaka mutu te, alatisaka mutu te, todépendaka na ye te. Mbongo ya Congo, ya Bacongolais, eza na kati ya poche ya mutu moko, baza kotanga? Non. Pendant que Congolais aza na courant te, aza na mai te, aza na nzala, aza kovivre mabe, baza kotanga nkombo ya motu wana? Non, tolobi non et non. Yango tolobi ke coronavirus même ekoti na Congo, tokobosana makambo ya badétournement ya mbongo te. Bato to wana bakozala dénoncé jusqu'à ce que totala justice, CPI congolais ekata makambo, mpo molimo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba esepela bipai ezali. Merci na bao balandaki biso. C'était bel bien moi, votre humble serviteur, le messager Galate 416, avec votre nouvelle chaîne Congo Bic Rouge TV. Tout simplement, bolandi ngai, bopartage émission, bopartage message, bolongola kati ya sentiment. Siatula maloba na yo, tolobi ke ezala mbala suka mpona koleka kolakela Kongo mabe. Maloba na yo, bandoki bakoti na kati ya maloba na yo, bandoki ya Bakongo, bandoki ya Baluba, bandoki ya Baswahili, bandoki ya Bangala, bakoti na kati ya maloba na yo mpo basalela yango baravage Congo na coronavirus. Tolobi kosimba te. Kongo eza mboka ya Nzambe. Coronavirus ekozwaka bakolo na yango, baza kosenga yango nde ekozwa bango. Coronavirus ya tour oyo, tolobi il faut ekende na Kingakati epai Kabila azali. Coronavirus oyo ekokɔta na Congo, tolobi elanda bato ya FCC nyonso. Coronavirus soki ekokɔta na Congo, ndenge Satula alobi, tolobi bien ekolanda bapoliticien oyo baye koboma Bacongolais. Coronavirus oyo Satula oza kosenga, tolobi yo se trompe adresse, ekolanda bato ya PPRD nyonso. Coronavirus oyo Satula osengi, tolobi ose trompe adresse, ekolanda bacomédien ya lokoso. À bon entendeur, salut. Oyo aza na mato ya koyoka, ayoka. Tolobi bien, bokolanda ngai, bokosuivre ngai na YouTube Congo Bic Rouge TV. Otape Congo Bic Rouge TV, bosabonne, bopartage message. J'ai besoin de vous, j'ai besoin de vous, j'ai besoin de vous. Alors, loboko moko esukolaka elongi te. Objectif ya chaîne ya Congo Bic Rouge TV eza lutte contre les antivaleurs et changement de mentalité. Nous allons dénoncer tout oyo tokomona, oyo tokoyoka, tokoloba yango mpo Congo ekangolama, mpo Bakongole bazwa kimia. Nzambe na lola abomba, abatela bino bipai bozali. C'était ngai ndeko na bino, tokomela bino mbala ya nsima. Merci, au revoir et à bientôt.